là là, oh là là, oh là là, ce brave. Boutique d'habillement Charlie Louboul d'Istanbul. Bandeko bino moko bozomona. Misuna bino témoin. Tala bilo kwa kitoko. Ba chemise ya bien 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 makasi pona ba papa. Mama nangayi. Tala bilo kwa kitoko. Ba mama boza wapi. Bonjour, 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 bonsoir, bonsoir, bonsoir. Nabisika nyonson oyo bolandaka petite sœur kasi na baya na ye Voice of Ireland ndenge na lobango ta nyonson mungongo ya Irlande. J'espère que bozali malamu. Na pesi merci mingi na yawe njambe ya Lola mokili na biso azali ko batela ko sunga ko pesa ngai makasi ta nyonson pote na ya liboso na bino na ntina ya ba realité ya mokili. Na pesi lisusu merci na bande ko nyonso ba sabone bozala welcome. Bande ko bazali ko partager ba video na ngai, ko liker, ko commenter, ko pesa ba conseil, ba remarque. Vraiment merci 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 beaucoup na bino nyonso. Yawe njame mokili na biso zong c'est la bino ya mingi penza. Yalo la na terrain yalo la ye a ah, soki yalo la ye c'est que likambo ezali. Eza matata bande ko na ngai c'est grave. Mokili makambo. Munoko ya ngai kasi lisolo ya ngai te bandeko tolanda. Ya joli bimi, ya joli bimi na kati ya Brésil, mwasi ya Vieseli na São Paulo. Ya landa lisolo. Eza matata. Ndeko alobi ya lola busunga ngai. Beta lisolo na ngai, pesa mwa muke conseil. Ngape na uzana bezwa conseil na sala nini kati na situation oye kweli ngai. Ye baza ba kamarade nande komobali songolo. Ndeko mobali wana mususu asala kanaye. O wana mususu azali kooperan. A kooperato. Ebi karaba mbalo basala raba kopi. Nige zala raba kopi na epe simba ranango. Alors, eloko nini ya kukumona na. Afanda kana lupango wa fami. Ndeko ta pesi li solo me o wana mususu. Afanda kana lupango wa fami. Me o apesi li solo. Baza ba kamarade nande kuna biso afanda kana lupango wa fami. Ndeko na biso afanda kana lupango wa fami. Ba ndeko binu mobo yebi. Kati na lupango wa fami. Soko zofanda kuna fawo zala mutema munene. Il faut que luka penda brik o tena mutema. O sali si penda brik na o penda ya bien. O pose na mutema po ezalaka facilite. Mwa ko benda na en denka to yubil makamangu ye kendelaka. Me kamarado wana mousous azale ko fute la na ye. Me bango kuna lupango wa fami. Kuna bavandaka bavandaka. Petit sœur na azala kuna na mwana na ye. Me petit sœur azana fiancé. Petit frère na ye lisous azalaka kuna na mwasi ni nabana mibale. Me mwa ko bende nezala kako mwona ya mwana o batuta nina mwana oyo oyo ba kena mwana ba, to yebi makama ondenge kene la bande onanga. So vana na lupango wa fami to yebi. Ezale la kibongo to zawana. Na mkuse bande onanga nde kwana tema mwona yeke na lupango wa fami ko tuta na tuta mwamingo tuta na tuta mwamingo. Ezale ko deranje zo sala ye pasi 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 pasi. Tangu nyonstu abeta ka lisole pa kamarade ne o mususu o afute la ka kelke pa asala ka na epe. Alobela ke mwa mingi ndeka bavande la kuna donke ezala apenda kitoko mingi te pardon. Ndeko wana wasala kawana akenagi formation quelque part. Muninga wavanda na lupango wa fami azu kopi moko bazoteka terrain. Bandeko tolanda na boke binyos. Mokili makambo. Munoko ya ngai kasilisolo ya ngai te bandeko tolanda. Yaya na ngai Marceline Pezo mabeti na kati ya Lyon ya nete isolé le ndonda. Ya bujite tikeva bolanda lisolo ba yana ngai. Eza matata. Ndeko wana mususu amoni ko bende neleki minga yako zwa kop moko bazo teka terren. Terren moko ndinga amoni leka amoni kon terren moko ya bien bazo teka. Ten maye na mutema na ye mutema ezo kakatangu naso denge bavanda kuna lupanga fami ko bende na ko bende na ko bende na. Loko la kuta ni na terwa na lubike, non. Esengeni nanga na chia mutu. Esengeni nanga pina na lakisa kimobali nanga. Nasomba terwa nanga naba nukutonga malemi malembe. Suka suka nabima lupanga fami poko bende neleki mingi. Mena maboko na ya zalagi na mbongo penzate. Terwa na bazako teka ngo na $2,500. Ameki ko benga muninga na ya kendagi formation kwa kipara solo na ye. Abi, ah, master, eh, boibika ninge zalaka. Ah, nazana kopi mogo weba oteka terwa. Ya solo ya ui, ah, mena maboko pina na mbongo teme. Terwa mo penzate ya bia na sepe na hotel. Kande na vana na panga fami. Kobende na bende na ba petite sœur na ba petit frère kuna do na munike madame na sinika kana luka mo terrain na ba na kotunga male male mais en tout cas mikolo na pinda na mbongo ti soko ko sunganga ah bon oui
kamanga na lobi ame suko lingi kombi alibi kantwa ndenga na zabu waoteka tere wana na 2500 ngamo na maboko ne na zabu na zaka na desa na apina na mbongo te suko kulubila nga 2300 esa langa bena me wa rekipere tere wana potala kwa kubende le likimi kuna lupanga fami muninga mwini bazara kabia bakopera bia makamnesi zara bia bite po mezate na kopesa yo ndeko pa zongi ya ye apesi muninga mbongo apesi ye 2300 bandeko apesi na kamarade ake neko somba terrain kubende na teme legimi na lupango wa famiye, yepa lukaba na kutongara malembe malembe. Basina liliwana, muninga ke, tango ke kuna kwenye kukupirina makamba tera, wizari na 2500, tango akumi kuna na masolo ye na batuana, basugi na bango peka kana 2300. Olo de 2500, basugi na 2300. Donke, 2300 oo muninga pesa kie, yango penza sombe la kitere. Po ye moko, azalaki na desa, yango muninga bagise la kie, adefisa kie, 2300, esa lukula 2500 somba terren. Metan wa ke kuna ko negosende nga kizalaka, aresi terren na 2300. Azwi terren, doki na mbongo nyo so muninga adefisa kie. Aibisi muninga ko mitu ngisa te pesa nga yi 3 mwa. Nde na betra betra bakopi na nga na wosala penza tu, na ko kisa mbongo na ona zongi sa komisa, na ba na peko tunga ngo malema, nime suka suka, na longa na kibo umba wosala na lupo nga fami peko bende nele kimingi bandeko na ngayi. Mokili makambo. Munoko ya ngayi, kasili solo ya ngayi, te bandeko ezama tata bandeko na ngayi. Bavandi bavandi mikoleleki mikoleleki bandeko na ngayi. Kaka kuna nakata lupango, kuna petit frère neyo mususu avanda, kuna na mwasa neba na mibale. Nzoka nende bavanda kabungo, abeta kakopi na ya loteri. Ase abeta deve loteri na hende yika tuhibi kwa makambo mwe zaraka. Petit sœur pe kuna ofiansi na yewa na komi pembe ni pe ya kubala hii libale salami petit sœur abimi na lupango wa kei. Alobi na tche lokater kuna magenga na kei libala menatiki na nga lokater. Po sala nga mwa biya mwa mbongo neba na kusungana mkama mike mike. Balobi probleme zate. Oyo pe mususu wana pa zako betra likambwa deve loteri wana zako zelaka. Rezitan zako zela suite. Eko simba pe makambo simbi bakomi kubunga mabafu ajena bangu. Doki grand frère azo oya kenoko defa mbongo pa kamarada somba terrain. Esa la lokola ye moko nde suka lingatika la kat na lupango wana bandeko. Mokili makambo. Munoko ya ngayi kasi disolo ya ngayi te bandeko. Tolanda disolo na bokebi nyonso. C'est grave, bandeko nanga, c'est grave. Bo like vidéo s'il vous plaît, bo aimer, bo aimer, bo aimer vidéo, bo partager, bo partager, bo partager. Et vous salanga bien ma case. Soka zali mbala ya liboso zo lando zo talanga ndeko, s'abonner a vous allez pa ya moi na mama, petite sœur kat na bayana ye, et vous salanga bien ma case. Bandeko ndeko wana mususu makambo ya ya voyage simbi, a voyager na ye na mwasena na bane simba kinde babeta ki deve na bangwana. Baiko voyage ba kei, petit sepe kuna nakati ya lupango, kuna abali ya kei atye lokater. Grand frère atira li lokola ye mo kati na lupango. Baiko vanda rene na niveau famille balobi ke non, petit sepe no abali ya kei. Petit frère no mususu azui chance ake na ye etazini na de babete ki deve lote. En tout cas, yondego otika li ya okoko bimasu na lupango ate, esengeli o vanda po obate la ka lupango. Po yosoko bimi lupango yetika lokola ya ngamogo sala ki toko te. Bandeko makambo echange. Ye mtazalaki na posa abi malupango wa kiko defa deja mbonge pa kamarada somba terren. Me, ndeko wana mususa bali ya kiko talibala. O wana mususa zako beta kakopi na ya poto. Tanka makambo simbi ya sundo. Lukutena makambo lupango doga zako kipango nisusa bi vienga na tambu na kena mwasa na gana bano. Akena ye. Grand frère tanga tika likuna. Mposa wane zalaki ni ya wakino kutonga. Tonga rapidi terren na somba ki ezali susu te. Pasika zombo na lukula kaka. Asa tika li tata lupango bandeko. Bandeko mukileza na makambo eh mukileza na makambo bandeko na ngaba ebisa yo noko na ngai deja net mwanda na kati ya Brazil onga na benga mingi noko ja mwanda na belle sœur na biso ya Hortense ya Selina Nyanda yaya tozo kitana lisolo mposa ya kotonga e diminuer na ngo ya terre ya kenoko so mbanga mbanga defa ki mbonge pa master ba yuka na zongisa dans 3 mois. Mpose kiti parce que asa tikali tata lupango. Bandeko, mikolope yoko kukawo balakana ki na muninga zungi sambongo.
Zongi sambongo ekomi lelo, lobi, lelo, lobi, lelo, lobi. Ekomi kosala lokola mwa kobenda na mukea. Muninga lobi meto yoka na kiboyete. Na yipisa kubia ngape mbongo wana na usale nango. Falena bana pe misala na terre na ngana zanongo keke pa. Doke luka mwoyo libera nga po isala nga mwabe po yolubagi. Oko libera nga dan 3 mwame. Mikolo zo pusa na ote na yebe, ote na yebe, ote mwaka mikolo do bakop mwomo bulu. Tela kana bakovido yo. Eh, bakop yo tokopera wana doke. Ezo simba penda. Ah, ma tuka luka pendo sunga paske. Dele to yoka na ngana yo. Esi eleki bandeko. Mok. Kili makambo. Munoko ya ngayi kasili solo ya ngayi te bandiko. Njoka ndi azalaki su penda na mposa penza ya kutonga lisusu na tere wanate. Parce que yelo kwa sa chika li tata lupango. Petit tere ake li bana. Petit famo susu ake na yeta zina na makamba defilo tere. Adoka azalaki su penda na posa wana ete ya mbambo ya kinokotonga na tere wana. Membongo asombela ki tere wana defa ke pa kamarade. Kamara da ebisa ki en tout cas songse nga dans trois moponga pena sala ba makamna sala kana terre nga na zoko tongisa telima mutungise leka ki minga yako betela muninga soko li solo onga na zo betela binwa abika en tout cas nga e komwa passe pona tonga lesu na terre wana petit sera bali abimi na yena kata lupangu petit fois pe a voyager ndenga ko yebeli alors nga ba lobina niwa famina ko bimaso na pona te fona vanda na batela lupangu doki na zumu unapenda kutonga lisusu kuna na sala boye ko pesa pesa kama mubulu ba kopi pezo simba te alonga elo na ko proposer soki mwa ezali zwa na oterango oh kama ada lui meto yoka na kiboite nga na zali jana esika na ngana tonga ka deja na ebisa kiyo kina frenena ni mwa misala na ngai na pesi na yopo yo rapidite terre rapide na ndenge na lupanga famiko na bobenda na ngabinda na mindini soyo kokomo ebisa nga na zwa na ngai terango bibi no ilo ko kufeli waneza te ukuri no ko récupérer terre na ponga ko tonga pena na mukola lelo ko milinga mwa pasi po na sina tsika na nga tata lupango na kino ko tonga susu po na nini bandeko ya comprehension ekoti muninga na msa muni bo po meza te pona boma moto na ndi makaka terango komsa na te kango na ndenge na récupérer mbona na poto zala bien na mukuse ne so bandeko ya se po meza te na ndi mi terango kasipisa nga yango pote na zwa ndenge yo lubi azumi kanda apesi no toki nena kino komona bisika terrain zali ake ake ko laksa terrain no terrain yango place obwe na bona boy mikanda yango makamne suba yokani sava muninga lobi ya ngana kotonga nga place te pasanga zata nesika nga na tongela kana teka nga yango azui client ayena client wana kino na zoteka terrain client tanga tele lobi ke oh yo terrain ya yo yo yangai na zoteka ngabi atena kosomba ngote pona na bino terrain iza na place moko ya malamu te na ndenge ni abiki no. En tout cas, place terre est allée aux eaux capena muta kotonga na place au face à la muta mbongo. Ya solo abi oui. En tout cas, vous me ko simba te na ko somba te. Muta na boy. Aluki muta mi balé. A même si muta mi balé kuna na ote ka terre oyo. Muta mi balé terre abi ah. Mais terre ngo za sonet na terre c'est na kati ni ti ba mai pona ni boy. Abité za terre tant ko tongo ba bi non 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 non. Ayo ko lia mbongo ebele fo ko kunda na no ba mai yo ba biloko ebele bele bele ba tuka e ko simba te. Muta mi balé simba. Ake ko luka su muta mi sato. Mutamisa toye lisusu atala bio non ah terre bo pourquoi somba ki terrain place a boy place boko ko somba na o terre te donc inde ko na ke noko somba terre ba place moko zalaka ba e botaka mai place on anda somba la ka terre ba place zalaka e botaka mai donc na zo batende na expliquer binet ko to ba sala ka ba bilanga hein ko to moko ba sala ka ba bilanga donc zalaka no mabeli moko neti ya humidité. Donc, côté moi que je sais pas na kotonga ngofo ko dépenser penza ko cha penza donc ba babilo ko soki ba beto soki ba nini ba benga ngo wana ba masoka fo ba comprendre makam na oluba ezo senga pena fo mbongo ekota bat no so ya mema ki kuna esimbi te mutandimi ko somba terrain azati ndiko mbala libi okinga pena usuki la boita zongeli muninga nae abe ntuka na zo meka ko teka terrain ezo teka matenga na moni zongsela ka mbongo na na ozoli su terrain te muninga lubi oh yo na sina ebisa ki ozo terrain. On dit que zoa terrain to yokani na peso ba mikanda news ndenu yako zongela ngale susuke okozwa sutira tena zabi wi ngana ndimaki ko zongo pona lukana teka ngona ndenge nanga metako na zomeka ko teka na mimi 3 personnes ngana bazo pesa nga ba resort ba ko somba ngote za na place ya mabe bisuko sombela ki tereza ko temo ko boyota ka mai doki zo luka pena fo mbongo penje ko te belon doki ngana kwa client zo zwa manate na za su d'accord tena likamke yo pesa nga terrain ngana monito zonga ngana posisi to zale ke zongsela ngambo. Muninga lobi ngapene na zabu na zana mbongo kuzungisela ote mikolo ba kope zo simba te talaka ba covid oyo. Kotonga pena zali suna makanta kotonga te pasenga na sina tika na ngai tata lupango. Doki solution ya malamu nga na pesa pe zali ke zo na yo terre. Yo ndimi terre si manango yo kubaluka bi no na ndima ki terre mina yeba ki teke terre zana problem.
Ngana ndimaki yango pona boma moto ndi tuzalaka bienga na yo. Na ndimika kuzwa tere pona kene koteka na ndenge nanga. Me bato ngana kendeki kuzwa baya koteka. Bango ndi musuko baya kulakisa ngaye keno. Plaso eza malamu te. Tere o eza ba tere mko yobota kaba mai. Tere o ezo senga mutakoso mwafuazala na mbongo ebili. Plaso yo sombele ki tere eza penza ya malamu teza ya malunga te. Doki ngana zo senge pana yo. Zongi sila kaka mbongo na ngayi. Ndenge toyo kana kibandiko. Moto epeli. Moto. Kili makambo. Munoko ya ngayi kasidi solo ya ngayi te bandeko. Bandeko moto epeli. Ya ndeko na biso apesi li solo. Nandeko oyo ya kiko defa ye mbongo. Asomba teremba mbonga tonga. Po na lupanga fami kuna bo yoka nizate. Na lupanga fami kubendana. Programme ya kiko shanje kuna ye mwaya tonga lisusu ezate. Ye mwaya bimalisuku nezate. Po bandeko nwana o mususu. Akenda yo kota libala babala kia keyo o mususu. Avwaje na makama deve loteki. Ayako dimine na ye mposa na zakina wako tonga. Muninga sunga kie mebaumi bale kumi likambu ya incompréhension. Bisika kena wo sombe la terre. Eze esika muka malamu tisa bisika muka bo ebo taramai. Kamarade ya suki. Akomi na suka lubi na suwe batende dekona sa nendenge ni. Abe ntuka nga suki buwe na oporote o plente. Paske toyoka na kibu ete. Ayebise yo oporote nga plente. Dokumani ni ozana ngona maboko no onga na sinere na defi mbonge pana yo. Ozana dokima onga na sinere na defi mbonge pana yo bandeko. Total andenge tobeba na gana ba relasyon. Total andenge tobebi saraki kamarade bandeko. Basinia ki ba papeta pesa ki mbongo nana bolingo. Ndenge tuzalaga bia pia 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 ma. Memu ninga kumi kwa hibisa yozo lupo kino kupotenga plenty dokimani ni oyo zana ngo oyo la kisaki na sinagi papepa na wana defagi mbongo. Ngana hibisa na zana mbongo uzungi sila yote. Na kutonga peli susu mikulote pona sina kumi tata lupango. Rekipere na o tere ulingo rekipere tere. Tebo una sala nini? Badego sali pasi. E sali pasi e sali mawande. Kuna hibisa apesi li sula lobi asala nini? Aporte kaka plenty malgara zana praevite oyo la kisaka defisaki mbongo. To atika unka kabongo asundula yango. Po bango mi bale nkompwenso e koti bazoyo kana lisusu te. Ndeko azo pesa rezo ke ye ba ebisa kubimaso na lupanga famite ya zalawana kenge na vango. Paske ndeko moka bali, ndeko moka voyaje. Yo kubima lisusu te zalawana. Me ye kaka mutalibosa kene yako negose na kamarade ke defisa nga mbongo na somba terena ba nakotonga. Paske na lupanga fami boyo kaniza lisusu te. Boyo kaniza la rapinza te to benda naka benda naka. Programme tango échangé au lieu expliquer muninga lobite ya comme ko bin sabini sele lo lobby le lo lobby le lo lobby muninga tanga che mulunge ndaye ko lobaka na otongo le sumi kolote zongi sambo na ngai ko simba te soit terrain muninga membi ba client na terrain kuna ndi makaka terrain go na kenena nga bateka yango ba terrain ba lobby eza ya malamu teza bisika moko bwebota ka mai muninga meki ko tuna atike la embongo wana ele kabongo to apporter plainte. Mes camarades ou à qui nous avons défendu pas camarade ABC ou qui nous portons un plainte aux uns à papier ou à la signature n'a défendu pas naio bandeko c'est grave et ça matata bandeko tant que tu pèseras les camarades ça sera très compliqué et pas dans la famille et pas dans les camarades et pas dans la bandeko tant que vous pèsez un bon bandeko tout ça là moi papier pour mon ingénieur monsieur a commis la difficulté et vous allez pas si peu mawa monter ma coussoua. Bayoka na kindenge mususu metela bisika bazo ya kosukela. Terrain ya zo proposer muninga azwa, eza bisika muka malamu te muninga memi 3 clients kuna bazo teka mate. Ezo teka mate pardon. Aye bisese soki bongo yo tekela nga yango. Ozongisela nga mbo muninga lo bazana tawa na te. Azana tawa na te. Ndeko asuki azwe bati asala nini. Atikela ekaka yango. To apporter ekaka plainte. Bandeko to ba kubatela ba relation. To ye bakubati la barrelation na biso bandeko. Baba kamba bwe sala maga mingi. Boyoka ni likamuna muninga. Aya toko sala bwe toko zongi sabwe. Tango likamba ni kwa kushanje na ngambu nao. Oko zongi la muninga toko nuko explike ke. Nga likamba kumbi na osaswe denge toyoka na kino. Bandeko bazaki baka amarati bazalaki biye. Metela bisika bandeba ke nuko suke la. Moto ezo pela. Nazwe bate na bandeko bulandinga ndinga na bete li lisolo uyo. Nani azana tor. Nani ache muninga na erer. Nani asali laki prudensite? Nani yo azon luka penza ke babeba na nandeye moko ya makasi? Mokili makambo. Munoko ya ngayi kasili solo ya ngayi te. Bandeko to sunga bandeko. Na bandeko ba komara na ba komantera, na bandeko ba benga, na bandeko ba tindaka ba audio.
to meka kusunga bandeko nde kwa sengi toli, atike la eka kayango, to aporte ye plainte. Vraiment, to landi li solo na biso ndenge ekeili, na sukeli awa na li solo na biso, to eba kusunga ndeko, pwete azwa kimia kati na mutema na ye. Ngana lubaki deja we sengili koluba. Na komisa ki deje we sengili ko komisa epai na ye, ma ebi singa ki te ya lula. Meka lisusu ko komisa, na bandi kubalanda ka ona lula masolo television, na yoka lisusu bako luba nini, konsen nini oba ko pesa nga pambate na komina suka. Merci mingi na ya na ngayi Chantal Lucena na Katia. Canada, bandi kwa Canada ya bino nyosu yangwana, bandi kwa Calgary, bandi kwa Edmonton, bandi kwa Montreal, bandi kwa ya États-Unis bisikane sezo mibino ya bino yangwana, na kiti na London na zota la mwana na ngayi de Chris Mbuya na ya grâce, en tout cas merci beaucoup, na ke na Angola boza ebele wana, bandi kwa Luanda, bandi kwa Mwanda, bandi kwa Boma, bandi kwa Matadi, bandi kwa Kishasa, en tout cas merci beaucoup pour nous soutenir, ngayi ndeko na bino na bosani bino te na kiti awa na Irlande na Porte Luche ya la blonde mwasi ya papa Adusha en tout cas merci beaucoup na bosani te ma fille chérie Eveline Dembo Molai molongani ya papa Seba na kati ya France autonomie Panama en tout cas merci beaucoup vraiment pour nous soutenir ngai ndeko pe mama na bino pourquoi pas leki na bino ezo sala ngai bien makasi. Nazali ko profiter ko souhaiter joyeux anniversaire na ndeko na ngai Gigi TV show na kati ya lumerique moi c'est Pembe molonga ni abata papa lokula joyeux anniversaire ma belle mbotama elamo ya ujamba za lokumu na ndenga bakiselo une année de plus pourquoi pas manager na ngai esike zo amiyo na profiter pe ko souhaiter yo joyeux anniversaire na bandeko nyonso babotami na mukolo ya lelo oyoyo nga ya lola na ebite ulandaka nga otala kanga na profite ko souhaite yo joyeux anniversaire esika ezwami yo ezalaki ya lola mowumbu na bino tango nezo soki likambo ezali na koya kokomisa oyo ezalaki na ngai kokomisa yangwana bisika nyonso bozali partout dans le monde entier ozwi libaku ya kolandanga ya kotala ngai en tout cas merci beaucoup wana tokutani na bino na lisole ezali koya a suivre ni ya malunga ya valeur na ba sœur oyo ba lula molato ba tantine ya kilo ba sœur ya poa dala bilamba ndenge zoko lenga lenga bande kobo benga Charli Lubulu ye oyo papa na biso asungi biso makasi dala ba robe ya mariage ya valeur mama e bilo kwa kito ba suare ya kilo abenwe bakombazi ya mikwelu idye bande kutubinga Charli Lubulu distambo numero na yangwani zuko safishe dalaba jini oyo tolingaka bateni ya bapapa ya malunga ya valeur bapapa oyo balula mulato bapapa oyo balula kitendi bobenga Charli Lubulu distambul kopase komandi na yo après quelques jours okomona biloko liboso a porte ya ndako numero na ye yangwana bandeko boezite te bobanga te partout bisika nyonso ozali dans le monde entier ndeko Charli asungi biso ndeko Charli abimisi sekele libanda tala biloko ya kitoko abenwe bima bimbote bandeko tobenga ye tobenga ye ye oyo Charli Lubulu ye oyo.